Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, analyse objective. Awa touti kolanda, et comme plus de deux émissions, Versace Luizi, azako bima, azako salaba sortie médiatique, ko prouve na monde, na ba façon na ye, ki fali aza numéro 1, na ba preve azako bimisa selo ye, ki so to sali boe, na boe, na boe, zo la kisake, Fali aza numéro 1. Toke kote ba trophée, toke tsoki kote musique, mais kote voix, alobi makambo na ye. Donc tozo yo kanabiso parce que amutu na mutu aza na droit na ye, eza parole d'évangilité. Yango na lingina pe sa pe poe devine nanga concernant Fali Fere Inosbi. Comme yé toujours aza loba na génération oyo, selo Vincent, na génération na biso ya 5e génération, nexo na toloba 5e génération, ya ke fali pona ye azo pesa ba element o za kolakisa fali aza numéro 1 na ba kwenyoso. Mais toyoka ki ndeko na biso Frank Steman alobaki numéro 1 azalaka penza penza te azalaka pe périodique. Pona nga na mona ki maloba ya ndeko na biso Frank Steman ezalaki ya kotelema parce que numéro 1 azalaka tout le temps te. Element yo azalaka périodique. Tomona ki awa fali nde baze koloba. Fali azal le musicien soki batalaka ye mingi. Neke feza chilou zaloba ki azana ba pli d'abonnés si le ba toutes les plateformes ya réseaux sociaux. Ngana koloba lokuta parce que Inosbi na TikTok ye mtu azako konza kote kuna. Fali ale ki ba tebele na ba na Facebook, na ba YouTube, na ba Instagram. Me kote TikTok Inosbi apele ki. Inosbi ale ki ye. Donc to koloba te ke Fali ale ki ba tunyosu parce que kote TikTok Inosbi pe ale ki ye. Kote ba miziki. Miziki oyo Fali abimisa oto zoloba ezale ba nombre de vie ebele. Nso ki to tie ya mzembo ya nini eloko oyo. Eza ya mabele elisi. Me soto bandi kolobe la kote ba nombre de vie ba chanson. La chanson la plus suivi de tout le temps na miziki ya Congo. To koloba pe eza nzembo ya Inosbi yope. Paske Fali pe eza na nzembo ya oyo batu batala pli de 200,000 vie. Ya Inosbi toza na ngwana ba preza la pui. Donk makambu oyo nani vesa aza koloba. Nyoso eza logik ete. Eza na oyo eza kosimba. Oyo pe eza kosimba te. Yangwana lobi. Frank Steman aza na mwa logique parce que ye aza koloba bazalaka périodique. Soki par exemple lobby bazaye kolobela Fali tout le temps azaye kokanga masolo mais lelo tolinga te se fait rigola ki chapote ba actualité ya musique ya Congo lelo. Soki kaka bokoloba Fali aza numéro 1 na makambu nyoso. Boloba ka pe makambu pe ya oyo koki kobimisa Fali ata numéro 1. Mutu wa memi makambu ya ba streaming kasi na ba youth na ba plan na ba concert. Bolo baka pe fere pe asali makambu na ye. Makambu ya streaming pe fere asali. Eza eloko toko ki kobomba te toki pe koboya te mokili mobimi baza komona kote numero 1 makambu ya streaming mutu wa memi makambu ya ki numero 1 na streaming eza fere. Po fere azolo belango te me realite yango wana ye mutu asali yango. Fali abeti ba arena na ye tondimi. Me mutu abeti double arena. Fali nano asala yango te. Mutu asala double arena. Mutu abanda makambo arena ebele ne toyo kaka. Eza papa tabule. Mutu ayena double. Eza ki feri. Nani vena biso wera son. Mena generation na bango mutu abeti double. Tolo baka pe verite Vincent. Mutu abeti double. Sika baki le premier bozo loba. Le premier kongolo abeti double arena. Eza nani. Donc, il tout na pe Vincent. Mouto a beti double arena. Na ma musicien na biso eza nani. Eza fere. Bandaka pe Vincent. Oza journaliste. Oza na ba. Oza la ka investigation. Nga na za journaliste ete. Yo oza journaliste. Oza la ka ba investigation. Investigation na yo kaka eza po na Fali. Investigation na yo eza po na batumisu soute. Soki omoni Fali aza numero 1 ko beta ba yu arena. Eba kobeta ba arena. We yaza le premier. Ba mutu le premier pe akobeta double arena. Aza mutu mususu. Parce que Fali na beta double te. Mutu abeti double aza mutu mususu. Soki omoni ke Fali aza mutu open na batu baza. Aza na ba abone ebele na ba platform nyosu. Me ya TikTok Inosbi alekiye. Ozo mona difference. Soki ozo linga kukumi sa Fali se bien. Mais soki oza journaliste, osali ba investigation. Soko zo lobela moko, lobela bango nyoso.
pona komema yo na niveau ya katikati okolobela jamais falika ka yemutazabo soki lelo to bandi kolobela pe ba konsero ebeta olobi fali a beta monde entier fali to mona na azite to mona en australite etazini ozolo ba beta ka chaque année na australie vesa okosi e na na etazini fali a beta ka chaque jamais chaque année na etazini awa ino nani sele opi abete etazini kofi abete etazini inosubi abete etazini nani osoki ba gaz fabulous abete etazini fabrigas abete etazini likamboni ni oyo kolobake yeka kandi abetaka ba inosubi bazo beta pe etazini yaza mutu alibosote kubete etazini soto bandi kolobe lasika makambo etazini mutu alzako be abeti plasi o kongolena na abeta ati tokolobeza inosubi paske inosubi abeta na VVIP ya Jennifer Lopez na Hollywood ona no falia beta te sika tolo baki wana pe soki ozolo bela makamba ki numero 1 wana pe sika inos bia kompe numero 1 kasi parce que c'est le premier congolais pe ya ko beta na nini na ba Hollywood kuna abedi pe super VIP ce n'est pas n'importe qui mutazo kende kuna ifakeza la ba acteur na ba chanteur ba tuba kende kuna wana ozolo bela ngote soko zolo ba generation ki no fali aza numero 1 na boy muto abeta na bas na ba Norvège kala ba 2014 premier congolais inosubi premier congolais beta ba Norvège inosubi eza falite vesa pourquoi oza motema mabe boye pourquoi oza motema mabe boye ozo sala pe semblant ko lobake boye na boye fere ozo courage ko beta ING Arena ozo lobela detail na ngote me ozo linga ko nini oza ko masqué ba mascarade ozo sala na réseaux sociaux tozo mona yango vesant eza na sens cité oza soi-disant leader d'opinion oza journaliste surtout nazo martelé na point à journalisme parce que oza censé a ko memela batu ba information oza censé a ko sala ba investigation ya vesant ezala kaka po côté mutu moko investigation za kaka place moko yo olobi bien que okendeki ba concert ya fali pourquoi ko taki a faire été pourquoi kota ki a fait l'été okoti kaka ya fali parce que ozalaki pe na Europe pourquoi kota ki a fali okoti a fait l'été les premiers congolais pa kobeta na Suisse ils a fait il faut que la logique il faut que la honnête les premiers congolais a kobeta na Suisse ils a fait so ki bolingi koloba pena kozala pe na logique na ba makambo premiers congolais ils a fait Vesa, tu es bien que ozalaka muti ya fali. Osalaka moyen nyoso ka otelema. Yango sika nga zaka clair. Papo na muti nyoso. Vesa avec plus de 250 abonnés. Oza incapable ko sala ne fiske 50 000 vies. O commune capacité ko sala 50 000 vies, 60 000 vies. C'est parce que au baby si chaîne. Au baby si chien, ozo kanisa ki oza bien, ozo zo mbongo oui, poza na ba 20 000 ka baza ko tala. Mais tala nombre ba abonnés, tala nombre ba baza ko tala yo. Oza kende, ozo kende mabe. So ko tali pe bien, o perdre confiance à batte belé. O perdre confiance à batte belé. Parce que investigation na bino bozo salango pona mutu moko. Faliango obozo kumisaki ye aza danger. Bola ki sarape ba danger o aza nango. Danger na ikaka ispona ba trophée. Trophée, ba tu basomba ka trophée. Kanye West a lobango ne Etazini. Tozo lobila kutu makambo ya ba trophée ya Etazini. Kanye West a buaka misu na toilette obi ba ezaka ba tricage. Wana eza Etazini, baza koloba. Ebongo na Afrique. Ya Europe baza ko triquer e bongo ya Afrique nde bozo lobela ba trophée elo eza eloko moko epesa ke lengi mais eza eloko nécessaire te pona ko lobela musicien soki basombi mutu basombi ba disque d'or mutu basombi disque mutu azu disque d'or est-ce que yango ndeza okomisa mutu pena meilleur tala ayana kamura ayoka na kapinza te a part France na bamboka na bango bolinga te vérité yango wana est-ce que ale ki fere
Est-ce qu'elle est qui inosbi? Est-ce qu'elle est qui héritier? Mais azako zoba disque d'or et on est à marché. Batu azako sombaye. Cela ne veut pas dire que aza danger pour basombiye. Nino soki akena, est-ce que Nino a aucun kokene ko tellement en Amérique latine? Pas on ka disque d'or pamba pamba. Est-ce que kokene obeta concert en Amérique latine? Question. Parce que quand on a grand, ce n'est pas un disque d'or. Mais on a un musicien d'Amérique latine. Il y a en France, il y a un concert qui est en parce que, mais ça musique. Il y a un autre monde qui fait, malgré ma télé qui a fallu, malgré ma disque qui a fallu, faire à yé, à la qui s'y a monde que disque d'or et sa musique était. Faire à la qui s'y a monde que trophée et sa musique était. Faire à la qui s'y a monde, combine et sa musique était. Faire à la qui s'y monde que tu peux bien chanter. Et puis danser bien également. Faire à Bini, à Yemba qui peut bien. Faire à Bini, à Kati à musique, ba improvisation, pour Ezala. À Pessimiso, ba improvisation. Faire à la Kisibiso, ba créativité, na Kati à musique. Faire, malgré concert, ça va la laté, à Saliba, et l'autre, ben, ba temps fort, na ba concert, na Yonso, à la Kisibiso, ba étape. Moi, au lemba, exacte. Moi, oyoka nini, on s'est dégoûté dans le concert, exacte. Parce que, ba élément ya sika na chaque concert, faire aza ko pesa yango. Et puis, ba nzembo ya faire, soki mutu aza ko yoka, ozana tendance ya ko fanda kimia, oyoka makambo aza, oyoka mungongo. Parce que c'est monsieur le chanteur. Naza fier, ngai. Ba seri na sala, ba drapeau ya ba festi, ya ba faire gola. Ba waro pe ba kopia ki ba kamakambwana. Na ye na kombo ya fere gola ba tebele ba lobaka ba gouloa, ba gouloaz ba gladiateur. Menga na ye na bataringe. Ba batayo ya fere gola ebimi na kombo ya bataringe. Na sali yango, ezwi deja ba page na Facebook, ba tuwazo sali la yango, fierté na nga yango wana. Ifo kota ane loko ko mema. Mema eloko, oye ko pesa, kilo. Eloko moko ba tuwako se souvenir na ngo. Nga ba FG ya gola na sala. Lelo na ye na batayon ya fere gola ba batayon ba komi ebele ya bataringi na bimisi yango na kombo wana e komi ebele alors foko zala logique soki mouta asali bien asali bien soki mouta asali mabe asali mabe fere ba seri moko boye azali kozana ba luxe ebele ba fe ba gola ba sepela ki na ngaite na deko ye la efor na bino rumbiste na biloko wana ezo simbate. Ils ont simbati, ils ont pesati. Botala lelo bote ya fere gola. Après kolongo la babilo ko wana ba lox. Fere na rumba bozo mona ezako machi isimbi. Bozo mona fere abimisi bote, jeunesse moko boye, elenge mwana mobali. Ozo mona fere, ozo sentir ki ya, muto aza wana. Na loba yango, e j'assume ti lelo ke, je suis fier. Ko critiquer faire na sens wana lelo ba gola ba comprena lelo gola ni na ki koloba ke look ya lelo ya faire gola na looks na ba locks na ya kala na nyazabie boko mona look ya lelo ele ki ba locks ya faire gola c'est ça na choix na nga eza ko e se porter na biloko ya bien ba valeur ya bien ba valeur artistique ya faire gola yango tinda kanga na lobela ye parce que il est combattu tinda ba niveau ya gouvernement. Muto sali festi gola na ye. Eza concert, eza festival. Me ba bloke ango, ono ya mai kalambayi. Batu baza incapable ko gérer population. Incapable ko gérer peuple bango moko, mba komi ko bwaka ba faiblesse na bango, et pa ba festival ko la faire gola. Yango moni lelo e komi reporter. Me komi faire gola ne baisse pas les bras. Azana Festigola, Azana na ING Arena, ou déjà, ils ont annoncé par ING Angomoko. Donc, ba fan ya fe rigola. Boko se retrouvé, boko se rattrapé li sousou, na ba événement, ou eza koya na Belgique. Bino ba toza na Belgique. Na ebi ke bolinga ka fe rigola. Bolinga ka musique ya bien. Bozo atan, ya ko kende ko somba babiye. Boke ne ko streamer bo consommer album na ye eza si le marché dynastie banze ba mwambui ba bizorbi eza toujours ko beta wana bo ke ne ko yoka ngo bo continuer ko yoka yango bo bina bo sepela parce que fera za wana akopesa bino akosepela sabino on se revoit très bientôt bo partager bo commenter bo s'abonner
À plus.